naye kotatola monene nzamba Malfa nayaki awa na église ya Malfa nazalaki bakataki nga ba trompe nyonso tu mibale nazalaki kobota te bakataki nga ba trompe nazalaki kobota te tellement nayaki epa musala nzamba Malfa ntango amonaki nga nayaki atali ngai ayebisi ngai naza posa nzambe na nga asalela yo naboyaki mpe koyebise bakata nga ba trompe tellement ton na bandi ko sela nzambe na ye ko expliquer maman ngai na mobile na nga tozobota te libala elingi kufa po bakata nga ba trompe mobile na nga pe anda ko ayebite alalaki nzambe ayebisi yebisa mosala nzambe pourquoi ozobota te na ye na expliquer maman nga bakata nga ba trompe ne naza na obota te maman abi yaka okobota ngai pa na nga okobota nazonga na yaki epa maman na bandi ko sela nzambe mama Alpha na ye kokoma na zemi to na ye kokoma na zemi mama Alpha kendaki Afrique du Sud ayebaki te nzambe na satalisaki na se na komaki na zemi to na ye kokoma na zemi ekoma 5 mois na bandi kobunda na pasi nzonga nde mwana asakitaki nga na se ya ba trompe et na se ya matrice po mwana na libumu po mwana abima tellement tozaka na veye moko na église na banda pe kolala na ye na ba 5 heures dans l'église esili na côté lié ngai maman nazoka bien te mwana na mwana lokwa ne mwana asa kiti mama abandi ko bondela nga déclarer ayebsinga na kena ko bima na ela lali pembe na cher kolala pembe ya cher na lala ki na sentir mwana azongi na ko ya na biro ngabi mama mwana azongi na libumu abi ngai te nzambe zonga ke ndoko fuka mosenga nzambe merci te ko mazeme ko ma 9 mois zeme koti 10 mois na bandi ko bunda na pasi ya kobota na bandi ko bunda na ken hôpital na sali 5 jours na pasi ya kobota na melaka maite na liaka te nazolela 5e jour docteur anabi nazotinda oba basala o césarée na mama ngabi te nzamba Alpha abota sa césarienne mama Maria tanga botaki Yesu est-ce que botaki ye na césarienne ponga na bota na césarienne na bengaki mama abi kubanga te okobota nzambe na ngana akobotisa yo 5e jour na batongo wana ba eko transférer na butu wana na tongo na lali na bandisiko koyemba sunga ngao yawe sunga nga moko na kokite yawe sunga na pesa ki mukongo na bandi kolela na yoki mungongo moko ebimi ebengi nga Sylvie mbala mibale kobanga te na za pembeni na yo mbamona apina nango abengi nga na ye kobenga basai bato wana babotisaka ngai abobengi nga abite na bengi yo te nga nzamba loba nzamba Alpha ebisinga na banga te na za pembeni docteur na lobi siko za na kondima obenga na kobota sa césarienne na koya pe kaka na hôpital na bino na ora komata mwana kilo ba ye ko transférer nga na mama emo na ta na kota na salle d'urgence docteur ana aye alobi faut basala nga césarienne ngabi na obota na césarienne nzamba Alpha botsaka na sans césarienne o nazanga ba trompe nazobota mwana sa ba trompe na bandi kolela ba moko docteur ana bikota na koti na salle d'urgence diable atika kinga te diable aye so ati docteur abino bo fandi abengi ko famille na biso famille olenga bozapi biso bino bo fandi bolingi mwana bino akufa bon kambo basala césarienne bango bakimaki bakena bango bake ko prier bazo kaka docteur ana balusi malobo te eza bino te mutu mususu na ko bota mwana na 0 heure tant na boti mwana ngo ya mwasi na boti pe bien ko bota tant na bota ki pe bien diable atika kite mbala moko mwana na tongo bapesinga mwana natali mwana docteur yo nouveau né malade mwana ye kokota koma ba son na mona kasusu mwana to mwana ka ba bengi nga bapesi kusha mwana boy nzambe kaka Alpha atika inga te nzamba moshwa oso salela ngai mama docteur moko amonaki mwana mwana na sepe na mwana botamba le 20 juillet date ya mwasi nanga botaki docteur ana lingaki mwana ana na eta bana ko futa te mboko no so ba senga bino fo boya nde na ekoya
na faina mwana nga zai na maternité mwana zai na couveuse mukola na butu na lali na leli nzambe yo futa bato hôpital na ngina mona bikamwa nzamba alpha na lali na butu tongo etani na mati likolo na landi mwana ekomi ba 12 heures na memi mwana waka bazo benganga olenga zanga bitenga yo naza ba luko kuna na seba futelo mbongo pola na mwana likolo na kiti pemba na pesi ba lek na bana nga na kiti na zongi na maternité na mwaka docteur ana benga bandi kokoma wapi mbonga conscient docteur na yebi na nga maka mususu ya conscient te aselelinga pe mikanda pesi ngai na landi mwa muta futelanga mbonga hôpital maternité na yeba ete na tuna mobile na nga bandeko na nga na mona bango te to ekoma na couveuse ekomi basengi biso 100 000 mobile na nga bite nga za mboka nzamba alpha obimisa biso na hôpital to yaki na 30 000 docteur na bite bozela na olakisa mino directeur oyo ya mama yemu nde atosole pena na ye docteur wana aki alakisa bita bureau ya docteur mama yemu kende kaka bosola ye mo boyebi to kepe to kuti directeur mama yemu sans problème à discuter to nité o nini nga bite docteur nde aza mobile na nga aza mwana classe atangaka mais bon o bosengi biso to ana 100 to moma biso to za ana 30 000 bokende futa mbo kuna na bureau kuna bobima bokende ya una yeko tatola nzamba monene na mama alpha o asala kati na bomo na nga pesa nga ba patia mwana kati na libumu nazobota ti lelo pe kobota na nge fungama nazobota bana nga samba trompe yango na ye kotatola nzamba mama oyo ye alobi ekokisamaka kati na bomoi na nga.